Ovalandi Batali Magazine Tomazaya. Ebongi sami pe epesa meli wabino leki wabino mwana wabino dete landre kingelezi mwana ya mama Agnès Toulenge. Ezala kananga esengo na kota kana banda kuna bino sans invitation pe na ba telephone na bino. Yambo ete na banda masolo nanga ya mokolo mwalilo na pesi mbote na sa divinité. Tata Simoni Kimbangu kiangani le patron de la 4e génération pe na pesi mbote na ba ibanso ba kolanda ngai na ngonga oyo na etando ike ya bango. Na pesi mama Regine Lunkondo na France dete landre kingelezi a pesi yo mbote mingi pe na pesi mama Ani na Londres moi na chiteki ya tongo dete landre kingelezi a pesi yo mbote pe na pesi papa Beken na Londres na molonga ni na dete landre kingelezi a pesi yo mbote pe na pesi mama Marie Toulungi Dizidane na France dete landre kingelezi a pesi yo mbote pe na pesi papa Sundan Fosso na Suisse dete landre kingelezi a pesi yo mbote. Voilà à tous na kati jan kamba yo selemi to yakina mama Abigail Linga lobaki ete sa divinité a benga ki aya na kati na kamba yo selemi. Voilà boko landango na magazine na biso Tomazaya mama Abigail pe akutana ki na Nzambe na biso Nzambe pe basolisi ye pe boko yo kango ye moko na monoko na ye. Voilà ingénieur moto ko simba biso na bililingi ya kitoko kuma biso to le gars. Bande ko balandi batali biso a tozen la kati ya kamba Yerusalem ne to loba kaka awande isika esipili saka bay bon so balandaka dete landri kingeles dans le monde esika mama Adeline Ngazi azali atonda mine sengo pa matel na kabe mission bo ya sa divinité tata Simoni Kimbangu ki anga ni le patron de la 4e génération biso so ki tozwi ni kamba ya mala monto panza kasango. Voilà tozana mama Abigail awa na kati ya kamba Yerusalem mbote na yo mama Abigail. Mbote mingi papa la. Voilà. Pourquoi il y a makasi ba ebaza iko landa yo bayoka. Mama Abigail to komi na kati ya kamba Yerusalemi. Okuteni na plata simo kimbangu kiangani. Na sepeli mingi ndenge papa lobaki mema bana kende na bango na kati ya kamba Yerusalemi. Voilà. Ngape na mema ki bana to komi ndenge to kutani na papa na ebise makambo nyoso alobi malamu toko bongisa na sepeli makasi na sepeli makasi koko lobabwe eloko nini ya malamu oyo moni awa na kati ya nkamba oyo peut-être ndoto peut-être vision ya kisusu ya kitoko eloko nga na moni na kati ya kamba ndenge papa ebisaki nga soki na komi na entre akopesa nga maloba me nazalaki distrait tango nazo kata ba fulare ya bana wana balobi bana nyoso bakokana tango ayo kopesa nga mesanga na zonga bia nde loko papa lobaki seke nde entre yango yango na tali liboso na moni ndenge batie nini photo na ye wana eloko msusu ya kitoko na moni tango na sika na komi papa pe atikaki nga te azalaki na nga donc soki ezalaki lelo ya mbabiso ezalaki mukolo ebongisa makipo le lo penza ya mbabiso po lobi bayambinga lokola batu bayebinganga na yebi bangote donc na ndenge ba akeyo ba bayambinga na sepeli nango nazo kamwa bo quelque part nazo mona bo nde nzambe bongo bon tango kutani na tata Simo Kimbangu oyebisi ngai mutu na monaki ozaki komona na pai nanga siko omonaki ozaki komona kaka ye obi omoni elongi musu na moni elongi mususu na ndenge ndenga na tali ngai bite papa batu nyoso ba fukamika ngai ngana zana likambo ya koloba. Voilà atelemi na moni atali likolo akitisi atali ngai. Voilà ndenga bio yaki epa nanga na liputa na bandi ko pesa explication moko moko na ndenge olobaki na mema mama Adeline na mukongo na ndima ko kufa na lokola mama ki pamvita donc na mitungisa makina bilo kwana mingi lelo kola na memi pe mama yango yeyo na ye na ye pe na photo yeyo na pesi ye je crois pe ye offrand na ye pe za na kati. Voilà. Atali na expliquer makambo nyoso ne na expliquer atele makingonga mulai liboso na ngai alobi ayoki me na fandi sanza moko mi bale misatu fonaya sanza moko mi bale misatu fonaya alobi asepeli akobongisa tango la kisi e bakisi na alobi na yoni alobi wana ezali susu na tina moko te. Voilà et donc ezali susu na tina moko te na tika yango eloko azwaki kaka photo envelope wana nde na pesaki nde azwaki apesi biso mai na bana biso nyoso. Ok matondo mingi mama Abigail. Voilà ou comprendre que awa nde sika nzambe azalaka donc na oki koloba bato ebele baza na kati ya ignorance bazoyeba te kende nzambe kotala kaka ye moko boye donc moto ya bongo nanu namona na ngai te donc eza kaka nzambe ye moko wana azo se transforme kozanga koyeba eloko nalingai kosepela susu koloba ke te pourquoi papa azomilakisa kaka mbala moko te ndenge ngai natunaki ye mpo na nga alobi oyo yangai ezalaki ngonga ngonga ntango ekokaki esengelaki amimonisa kaka bongo
Voilà, matondo mingi ye moko ndenga lobi na yo ezali ngonga pamba te tata Simon Kimbanga lobi ete bana na ye bazali ebele libanda omoni pe mama na biso Abigail azalaki na kini aye pe ana kati ya kamba akutani na tata Simon Kimbanga yo peti na moyi mwalelo soko kondi maten nzambe nde azalaka awe sika biso tozali. Voilà mama tosilisi na biso boye lilobani nokoyi kolobana ba ba kolanda yo na mukili mobimba ba yeba batunyoso bazolandanga bayeba ke eloko ebombami na kamba eza eloko moko ya motu ya mingi ata ozano kimbangiste te sepela oyo ata visite na kamba okutana na tata nzambe molimo mosantu nyata ta konyata makolo ndenge deranjaka ngai tala montagne wana na mati na telemi kuna likolo na tali na senga na tuni bana boyoki nazosala pema balobi te noke na mati donaye biso eloko ya koloba te atoza kimbangiste te luka oyaka kana kamba oyaka ta no visite ya pamba batu nyoso oyo bazolanda ngai na batu nyoso pe bazoleka na nzela mpona kosalisa ngai o papa tie bango na nzela na nga ndenge nayebisaki ye moko wana nzambe ye moko papa akontinue su komona bango mama Adeline bamama mama Chantal batu baza ebele kaka na bamama misusu tokutani su na bango kuna bamama yango ya poto pe nayebi bakombola bango te en tout cas papa aye bakomona bango nyoso merci. Voilà matondo mingi tokomi na biso na suka topesi mbote na baipanso bakolanda biso na mikili ya poto topesi mama Regine Lunkondo na France topesi papa Sunda na Suisse detendre kingelezi apesi mbote pe topesi papa Bekene na molongani na ye pe topesi mama Blondi Niwazunga na Fleki Sainte venanga la Josi Mbala Black Media mama Wivini Diangenda na Allemagne pe topesi mama Gisele ba mama ebele pourquoi pas to bosa na mama Gilles Van Sila telo mama na grade tulingi na paraclet ki angani soki tata nzambe abateli biso to monani mbala ya sima bye bye.